Je suis prêt pour sauver le Congo. Et toi? Je suis prêt pour sauver le Congo. Et toi? Je suis prêt pour sauver le Congo. Et toi? Pour l'amour du Congo, pas de recul. Alors, mokili comprendaka biso te. Amen. Bokonzi ya Nzambe ekoya ngongani. Wana bazoluka bayeba date ekoya po bayiba basala mabe soki bayebi ke ekoya lobi lelo batubela ndenge bokenda na basango. Jean 17 to tanga moke prière ya Yesu. To étudier un peu le sambo Yesu asalaki tango azali kosilisa presque azokene na suka ya mosala na ye, afin que toyeba importance moke ya prière ou ya maloba na biso. Nayebisa biso ke bonzambe ya bato evandi na kati ya parole. Bible elobi au commencement était la parole était avec Dieu, la parole était Dieu et la parole s'est faite chair. Makomi elobi elle a habité au milieu de nous. Alors ce qui botali na nyonso bokokuta ke na kobonga na kozanga kobonga efandi na kati ya maloba. C'est pourquoi ndenge nazalaka awa nalingaka te mwana na Nzambe oyo amilobaka maloba ye moko ya mabe. Par exemple, ozoyebisa moto lobi nakoya kotala yo, moto alobi okoya na yo te okoya na yo te. C'est-à-dire que moto oyo azongisi okoya na yo te a empêché maloba oyo moto oyo alakaki nakoya kotala yo. Nakopesa yo eloko boye, okopesa na yo te. Moto oyo a empêché moto oyo alaki kopesa ye eloko. C'est pourquoi même Bible ezali koloba ke tango bozali kosenga quelque chose, ne doutez point. Pona nini? Parce que mystique ya Nzambe oyo atia na kati ya maloba pe na kati ya makanisi ya moto ezali moteur mobimba ya vie, ya accomplissement ya bosenga ya moto. Nzambe pesanga eloko boy, Nzambe pesanga eloko boy, makomi eza ko interdire moto a douter ne eloko azosenga panza. C'est pour cela bokokuta ke envoyé de Dieu kondima na bango ezalaka koleka pe mosala Nzambe oyo basali ya Nzambe basalaka. Donc mosala wana ereisisaka liboso na kondima, persévérance na bango moko, mpiko na bango moko. Alors
de bokomona Moïse oyo akutani na Nzambe na esprit azali koyebisa ye ke kende liboso ya Pharaon senga ye atika libota na ngai nayoki kolela ya libota na ngai nakiti na kangoli bango. Botala langage ya parole de Dieu. Olia lobake kende okutana na Pharaon yebisa ye atika bana na ngai ou nakoya kokangola bana na ngai. Mazepsa Moïse ke nayoki kolela ya peuple na ngai nakiti na moment présent nakiti pona sala nini nakangola bango. C'est-à-dire que tant on Nzambe azoloba nakiti pona kangola bango. Donc ça signifie tout simplement que ce qui monde spirituel est côté réunion et ce point. Donc les kambowana bache point bakangi donc pona bango et si et salim. Amen. Donc ce qui Nzambe alaki yo obota pona bango aussi au salini oboti. C'est comme ça moi Nzambe fa tambola. Wana Nzambe akotambola te na asengi Nzambe après ye moko avandi liswa bandi ko kanisa est-ce que na kozwa ou bien na kozwa te. Ma combien le but croyez que vous avez reçu et vous le verrez s'accomplir. Alors boyoka lo sambo ya elombe mobali Yesu Kristo. Botala marche ya moto mutu lokola bato. Oh, Yesu azalaki mutu te. Bato bazo retenir ka azalaki ka Nzambe. Non. Yesu azalaki abotami mutu. Donc anguluma kipe. Lino pe moko ebimimi bale ebimimi sa ebimi. Yako longwa pe elongwe. Mususu eposa. Donc abotami mutu po alakisa bato ndenge ya kotambola na mokili longo na na Nzambe. Abotami mutu. O Yesu azalaki mutu te. Abotami mutu. Soki otie Gillette mai pena makila ebimi. Azupe lipa ale. Azupe mai ameli. Yesu. Amen. C'est pourquoi bozomona bato balingi te kuimite Nzambe po kaka bakomi Yesu azalaki Nzambe. Biso tozali bato. Yesu azalaki Nzambe. Biso tozali bato. Batangela biso. Elobini. Wana ozana Jean combien? Verset combien? Oui. Ah, Bible est différent. Hein? Oui, ok. Yango. Jésus dit ces choses, puis levant les yeux au ciel, il dit, Père, l'heure est venue, glorifie ton Fils, afin que ton Fils te glorifie. Amen. Amen. Yesu alobi boye. Atomboli miso likolo. Atomboli miso likolo. Wana nabo moto. Amen. Amen. Mina molimo kotombola miso likolo eza komatisa makanisi pe motema na yo esika oza ko konte. Par exemple, il faut mbongo moko euta Kikwit eyela yo Kinshasa. Ofuta Minerval baza ko bengana. Balaki yo vendredi mbongo ane ko sala ni ekoya. Motema na yo mobimba. Ekoma wapi? Na donc motema na miso na matoyo ko kende Kikwit.
po mbongo zana kozela wapi yango yango wana po o traiter moto ya za grave na hôpital. C'est-à-dire que Jésus leva les yeux veut dire bisika oyo motema na ye ezali, bisika oyo nguya na ye ezali kouta, ndi bisika wana losambo na ye ezali kokende. Nde azoloba Père. Père, appellation ya Nzambe natani na grâce. Amen. Ce qui le loba koloba. Pour le baka Père, il s'agit de quel Père? Ça allonge. Père nini yo lobelaka? Yo lobaka ka Père, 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 Père. Batu na Yesu motuna wa Père nini? Père nini? Soki biso o Père nini olobaka wana motuna makolo il faut lobaka Père de Nazareth. Est-ce que Nzambe azali Père de Nazareth? S'il est Père de Nazareth, il est aussi Père na Dubaï. S'il est Père de Nazareth, il est aussi Père na Gemena. S'il est Père de Nazareth, ce qui te le dit Père na Gemena et bimi mabe. Ce qui te le dit Jésus-Christ de Nazareth, wana bato balobi okoti lolo. Ah, Nzambe mondele anyokoli biso. Amen. Amen. C'est-à-dire Christ devient yayo. Ndenge soki ozwi mai otie na bouteille azwi couleur ya nini ya bouteille. Soki ozwi kaka mai azali na bouteille otie na gobelet azwi couleur ya nini ya gobelet. Nde Yesu de formule ya caméléon, de formule ya mai. So ozwi mai osopi na kiti oyo omona komo ozwa couleur ya kiti wana. Nde Yesu, nde mystique ya bonzambe. Alors bato mwindu bako croire que Nzambe akoki ko botama na loposo na bango. Pona bango ndenge colonisation et désorienta et bloquer bango ba penser Nzambe il faut azala mondele pour akoti mondele abondi a développer vie na ye. Alors mondele ame comme si Nzambe na makanisi ya bato ebele. Alléluia. Amen. C'est-à-dire que lelo ndenge tozo bunda boye bato misusu bazo seka biso, ba misusu bazo finga biso, ba misusu bazo kipete ndenge nyonso Nzambe akomema biso akolongisa biso okomona plus loin bato bakoya sima bakomona moto azali mystique, moto yo azalaki na Nzambe ya somo pokoma niveau ya komona makambo pe wana baolo natani nata oyo Joseph Kabila président insécurité na mboka ce monde parce que lelo nde bato bavanda bazo Moïse natani nata ya Pharaon bozoka Moïse azali makasi nata ya nani ya Pharaon Yesu nata ya Herod Daniel natango ya Nabucodonosor ndenge pe bakolo papa sa nata ya Joseph Kabila insécurité kulona motei munene bato bakoya sima de bakoya ko comprendre esalema bongo. Amen. Amen. Soki bozali na bato malamu mokili ekoyeba te, mokili ekososola te. Soki moto malamu akufi nde mokili bando regretter azalaki moto malamu. Tika biso to profiter. Bandeko bana na Nzambe yeba yango ke Yesu soki Nzambe alataki nzoto ya Yesu Masia po alakisa biso ke biso pe tozana makoki ya kokoma bana na Nzambe ya kobondela Nzambe ayanola biso. Nde Nzambe yazolata nzoto. Nde Nzambe azolata meme Moïse bozo yoka eza Nzambe alati nzoto ya nani ya Moïse. Oyeba yango Nzambe alati teka nzoto ya Christ. Non, Nzambe azwa pe nzoto ya Moïse. Nde bozoka bazoloba ke Moïse
azali serviteur de Dieu oyo qui parlait avec Dieu face à face. Bon, nani ako parler na Nzambe face à face soki mwana na ye te. Amen. Pasteur moko ignorance latie yoka azolo ba sola azolo ba o fils unique ya Nzambe ezaka Yesu. Nzambe amekomisaka Yesu. Nzoto alataka ya Yesu, nzoto moto mosusu te. Pour alobi celui-ci est mon fils bien-aimé à qui j'ai mis mon affection. Alobi oyo ki parole wana loba est-ce que loba ngona moto mosusu? Et pas pasteur atanga Bible ndenge nini. Nzambe azoloba na David, mosumu kindumba monene. David est l'homme selon mon cœur. Bon, toi, l'homme selon mon cœur. Toi, celui-ci est mon fils bien-aimé à qui j'ai mis mon affection. Na l'homme, ya motema nangai. Est-ce que malobe kese? David motema ya Nzambe. Amen. C'est un parent akoki koya azana bana mibale aya tali mosusu alobi motema na ngai ayepa atali mosusu lisu na ngai eza balangage eza lokola mosusu bayebo balo oyo penza oyo assassin oyo mosusu aya alobi kana moto wana kulu na oyo, c'est-à-dire na assassin na kulun, kulun aza assassin, assassin aza kulun. Nde toza na affaire bandeko makambo nzambe eza compliqué te. Bato bakomisa compliqué ba pasteur, bato ya religion nde bakomisi makambo nzambe compliqué. Écriture eza pété, eza simple. Amen. Écriture eza compliqué te. Notre Père qui est aux cieux, biso nyonso toyeba kalake. Notre Père qui est aux cieux lingeloba nzambe na mapata. Or na mapata azali, na mai azali, na mabele azali, na mopepe azali, elingi kolobake nzambe likolo na nyonso. Amen. Kala tozokanisa na ba pasteur na ba catéchiste bazokanisa ke tango baloba Jérusalem, Jérusalem na Bethlehem ezalaka wapi? Likolo. Bokanisa te? Bethlehem, biso toloba Bethlehem, biso nyonso tozoyeba ke ezalaka na espace na likolo. Toyeko kola toyebi ke Bethlehem ezali awa. Amen. C'est pourquoi naïf bandeko. Mutoyo tango makomi le bike, si quelqu'un devient en Christ, est en Christ, devient nouvelle créature. So yambi Yesu, mokonzi mobiki obiki. Est-ce que condition ko yamba Yesu po obika, faut que yamba ye na Nazareth. Maintenant, ce que yambi Yesu na Guadolite. Yesu yo yambi na Guadolite. Na eploposo ya mwana Equateur. Yesu wana azali ya akomika donc azaya yote na Guadolite, aza na Guadolite te, aza na Equateur te. Siko ndenge nini oyeko yambe na Equateur? Siko ndenge nini oyeko bika na Equateur? Yesu Kristo maloba na Nzambe ezali bipai nyonso, ezali lokola mopepe. Amen. Esika nyonso kokuta yo soki na hôpital nde bomonaka mutu abiki na hôpital andimeli Yesu na hôpital tanga kopesaka témoignage akoloba na ndimela Yesu na Jide na Galilée alobi nga na ndimela Yesu na hôpital mama yem. C'est lié ya rencontre oyo Nzambe a visité mutu oyo eza na hôpital ya mama yem.
Donc pour vous dire que Dieu est partout. Nzambe aza nzambe ya moto nyonso. Ce qui a côté na motema no mafifi, akomi nzambe na yo mama fifi. Ce qui a ke na motema mama Solange, akomi nzambe na yo mama Solange. Ce qui a mimonisi na Israël bakoloba nzambe na biso. Ce qui a ye na Congo, nga na koma Israël te. Na yambi ye na Congo. Aza nzambe yako ya Congo. Na koma Israël te. Ato comme Israël. Ndibo kokuta. Bamboka qui se respecte. Bamboka qui se développe. Parce que écoute bango. Bazako se développer na munoko ya bato mosusu. Na langue ya bato mosusu. Kaka ba pays colonisé oyo. Balinga kaka. Kui kozala colonisé tina suki tina elobel. Ce que Portugal. Okuta ba portugais bazo la munoko na bango. Joueur ya Portugal. Batie micro. Akenda konyoka maluka ka français na anglais. Ya nini? Alobi ki portugais eza munoko. Lokola minoko nyons. Akoloba na ki portugais. Bato Espagne bakoloba na munoko na bango. Amen. Nde bongo makambo eza. Nde baninga baza komata. Baza kokende. Ba européen baza na lolenge na bango basambela kapo ba mata. Bo ba mona makambo. Baza na lolenge basambela. C'est pourquoi tant bato aloba Yesu aza mondele, Yesu aza mondele, aza mondele. Ya biso bayindo mosusu lokota. Soki Yesu aza mondele, mbele mindele nyos bango mamelaka ye. Po azande kona bango. Mbele balanda kai, moko kuta parti ya mindelo baboya Yesu. Baboya ye. C'est comme pe muta koza la pe mobiksi na bino moto mwende. Ba noir moso pe baboye, me moto ndele moso andimiye. Amen. Amen. Soki basali ordinateur na société moko na France. Bazu ordinateur batie na ba maison partout bipai na bipai. Yo ke osombi. Est-ce que koloba ke ordinateur eza ya français o ya sala ki yango. Tango sombi comme yana. Et comme yana. De même na bonzambe. Ndebo yoka katolobela kasi chambre spirituelle. Chambre spirituelle ngeloba nzambe oyo ata na yebiye na voani na komisiye ya ngai. Amen. Mutu yake kobala mwasi na libota bali. Mwasi akomi ya nani? Ya ye. Kolia ya mwasi na maboko na ye. Hospital na mwasi akobela ukebenga babo frère boya. Mwasi akomi na charge ya nani? Ya yo. Amen. Kosambela oyo ya Jean 17 n'est rien d'autre que toutes les bonnes paroles, la parole ya nguya ya kondima oyo mosali na nzambe azako bimisa koyeba koloba. Ne pas comme mélanger doute na kati ya makambo. Mutu alaki eloko yo ndima. Akokisa te pourvu que de mon côté na me comme si barrière te na ndimi. Akopesa ngai. Akokokisela ngai. Mais yo lisusu kocha barrière te. Na yebi oloba aka boye. Okosala te. Nani abimi prophète? Yo mokoti. Yo moko abimi prophète. C'est kotan kosala mate. C'est pas là que yo za prophète, non? Parce que yo boye salema, za prophète. Amen. Mutu bazu ndeko na bango azobela baki hôpital. Bango mo balobi ai. Oyo lobi akomate. Mais omona lobi pe akomi. Mutu ba akomate, ye ya saleni akomi. Sango ekotambola oyo akomate. Oyo akosilisa ne oyo te. Oyo akosilisa mwate. Alors banyonso wana ezali bozana koluka bosala ni bokunda ye. C'est pourquoi ma commis le dit que ce qui osana kondima
lokola soki graine nini okolobata na ngomba longwawa kende kuna ngombe kosala ekotos. Est-ce que eza ngomba mangengenge? Ngomba ya ba problème. Amen. Ngomba ya ba problème. Nde toza na problème na ba pasteur na ba prophète. Po baza kozwa makomi ndenge lettre komi yango. Ndenge lettre komi. Soki lettre komi banzube. Okokota na kati ya banzube. Ekosala eloko te. Ye penza ye azotala banzube ezala na kati ya zamba. Vitala banzube. Yango zomona Yesu abeta ba pharisien eloko moko. Ba pharisien perturbé. Alobi ndako oyo bobukango. Sima mikolo misato nazotonga. Ba pharisien batomboki. Ndako oyo oyebi combien de temps Salomon a zui pour batongango? Yo na sima mikolo misato otongango. Wana ozofinga biso. Ba créer polémique, ba créer ba problème. Nzoka mwana mobile azolobela se ndako na bango wana te. Azolobela ndako esantu nzoto ya mutu alibo détruire yango. Sima mikolo misato bokomona baza bloqué, bazali aveuglé. Tango baye ko baka ene kolus sima mikolo misato mwana mobali asebi ndako bandolo bela nzoka retard. Nde ba congolais bazali na retard. Tango ba rwandais baza ko se préparer ko sala ba bureau d'étude ndenge nini bako nyokola Congo, bako kamba Congo, ba congolais bazali na ambiance ya ndombolo, ya wenge, ndombolo. Ba ninga bazo réfléchir comment to kamba mboka wana ya miliki wana biso to s'enrichir. Ba congolais bazana kwasha. Alors lelo bakomi kolela kwasha. Alors te bakomata balobi bon bozwana ndombolo na bino to bo bamba yango nanu bokwesa yango biso makama mabina ndombolo awa tolingi yango nanti. Baye ko réfléchir na retard. Amen. Au lieu que ba comprendre maintenant que oui, toza na retard maintenant, to appliquer ba méthode plus rapide pour que to yeba na ko s'en sortir. Non, bazo bondisa bitumba entre eux. Bango na bango bitum. Bana nzamba bango na bango bitum. Ba politicien bitum. Ba pasteur na ba prophète bitum. Amen. Amen. Les attaques. Mais est-ce que tu as attaqué? Tu as attaqué. Même Yesu a attaqué. Amen. Amen. Moïse a attaqué Pharaon. Yesu a attaqué les diables. Tu as attaqué ma force, na ma puissance, nyos. Oyo ekolingate bisoto zala. To likamna nzambe zala. Tu as attaqué yango. Jusqu'à ce que tu as enterré yango. Toko attaquer ba force nyonso oyo kolingate Congo esala eza toko attaquer yango. Combat toko tika yango te. Amen. Amen. Mama tangela biso. D. C'est là que tu lui as donné pouvoir sur toute chair. Oui. Afin qu'il donne la vie éternelle à tous ceux qui lui a donné. Boyoki? Alobi nzambe. Tata na ngai. Aloba père. Tombola mwana na yo. Enfin que mwana pe asala ni atombola. C'est-à-dire que tango bolo bakake nzambe akotumba mokili ne mobimba. Atumba ba mai na ye, atumba ba esobe na ye, atumba ba zamba na ye, atumba ba nyama na ye. Donc nzambe akotumba mokili. Bato bazoye bate, il s'agit de quel mokili faut etumba. Kaka nzambe akotumba mokili. Enlèvement. Bato bazoye bate ko expliquer mokili nini nzambe akotumba.
Amen. Oui, mais passe nzambe amona po asala mai. Océan ebi mandenge ezawan. Bambonge wana tango esalaka boy. Izo yemba adoration. Izo adore nzambe. Nzambe ya kozwa mbonge na ye wana atumba yango po asepelisa soki nani. Jamais. Le monde physique est louaka nzambe. Le monde spirituel aussi est louaka nzambe. Père, glorifie ton fils afin que ton fils aussi te glorifie. Père awa le monde spirituel. Père, valoriser mokilo ya bomoto. Bate la biso, bunde la biso afin que biso pe na bomoto tato la kombo na yo. To tombola yo. Glorifie ton fils. Amen. Amen. Bato baye bakate. Yesu ayaki tout simplement pour akomisa bato bana ya nzambe. Po to koma bana na nzambe. Siko tango komi mwana na nzambe. Nzambe akomi tata na yo. Okozwa kombo nini? Ya tata na yo te. Oko bénéficier na ba bozwi nini? Ya tata na yo. Amen. Amen. C'est comme ça que les choses se passent. Azolobani mwanangu alobi opesinga nguya pour que na pesa bomoi na bato yo pesinga. Bandeko opesinga nini nguya ya ko sauver bato. Siko tangu nzambe apesi nguya ya ko sauver bato. Le grand sauveur c'est qui? C'est lui-même, non? Maintenant le petit sauveur c'est qui? C'est moi, non? Hein, bandeko bongo te nde oyoka bato alobi ngai bozomona nasalaki accident nalingana na kofa soki docteur wana te bamemanga na ngaliema te ngaliema batretaka bien sikwa somuki po alobi soki docteur wana te ayebi ke lobiko na ye elekaki na nzela ya nani ya pa docteur wana. Mais le kumu nyonso tokozong c'est pas nani ya nzambe. Amen. Amen. Alors boye banke soki nzambe azali sauveur ya monene bana na ye bazali ba sauveur. Soki nzambe azali nguya bana ne bazali pe banguya. C'est automatique. Amen. Eza bongo. Yango moni bato baluka kokabola nzambe na bato. Okoma ye aza pasteur aza mutu alobake yende aza mobikisi. Jésus m'a bengue les grands pasteurs, non? Hein? Grand souverain sacrificateur. Pour nani? Parce qu'il y a eu des souverains. Mutu souverain. De bazo benga les grands souverains qui a traversé les cieux. Jésus va benga nani? Les bons bergers te. Pour nani? Parce que ça n'a pas berger. Ba benga ba pasteur ba nani? Ba berger. Ba pasteur bazo kombo ba berger à partir de nani? Il y a les bons bergers. Si ko boto ko benga liso ba pasteur ba berger te parce que il faut qu'un berger de bon berger. Non. Chaque chose est osé sikanango. Il le connaît loko. Ils osent sikanango. Ils ont le kola motuka. Ou le volant. Azan un rôle à jouer. On te volant beaucoup pese valeur te valeur nous motazo zango ka motuka. Mais pour comme motuka. Ils ont 5 pine ezala, voler ezala. Beaucoup chama camion pine aboyi. Na toboki na ngai, boke ne kasi. Likolo a pine bolali. Amen. Amen. C'est ça constitution ya bonzambe. Dengi bonzambe ezali construit. Nzambe ye moko azoloba tozo former corps de Christ ndengeni. Yo ye ngai ye oyandimeli Christ kuna to former église corps de Christ. Si boyo ko former église corps de Christ ezaka moto moko. Te dozo kabalobi ke musapi moko moya longola sili na moto ezati. De to ça n'a pas problème na bat na moki. Amen. Amen. Nous avons des problèmes. Tout ça na bat na moki ba benga ka Dieu. Dieu yaka
Ce que bobo ya kobenga ka Dieu. Pour so benga Dieu a comme nzambe na yo. C'est faux. Tozo benga Dieu na komo ba pesi Dieu yaka sans intention ko lobake nazo nguma melaye. Donc bon nzambe za ko dépendre makanisi ndengo za ko zwa makanisi na yo. Ndengo za liko memela yango. Tout puissant papa ça la bat ko to zo ba ke likolo na ye ya un esprit to set puissant. Yo kuno bandi na yo ko sumu kaka ko mibamba ka ko mikatanaka ko pousser ba discernement et pola ou comment il est tout puissant il comment Yesu esikana nzambe okokende na yo lifelo pam okende lifelo. Amen. C'est comme Christ ba pharisé ba hotel melaye oriazo ba ke nga Christ nzoto yo ya un esprit créateur likolo na nga kombo na ye père mon père ba pharisé ba oyebate comment ya benga kanzambe tata na vraiment bandeko donc bazo ya ko boma yo po zo benga nzambe mon père. Donc il faut le bani notre père ou bien ni botala biloko mosuba oselkela motinda mi nzambe po azo loba mon père. Comment benga nzambe tata na yo? Bon, abenge nani? Abenge tata, mabe. Abenge grand frère ou bien master tala bata mokili. C'est pourquoi bolanda ka bata mokilité. Bazala kana position te. Na sep sabine. De comment va lobi? Papa sala nan miracle moko tondi make yende sauveur. Yesu asali ba miracle. Est-ce que ba pharisien ba boyi ko bomaye? Miracle, ça là la biso miracle. Est-ce que miracle nyos basenga Yesu asali la ban? Alors bibo se souvenir na miracle ya loi. Oyo Jonas asali 3 jours na libomo ya nini? Ya miss bokomo na miracle wana ngape na osala 3 jours na sama mabele sima na koseko. Mukolo musuba to baye ko bimela yebo ah maître en tout cas yoza finale. To luki yo butu mobimba yoza suka. Yesu alobi po lobi boliake mapa. Ndibo yiko lukangai. Lelo makama olea mapa eza do vanda wana to partager liloba ya nani ya nzambe bato wana bavanda papa sasa la na miracle Mateo na ote eza miracle te alinga miracle. Amen. Amen. Na ko yebsa ye miracle na osalela ye akokufa na bana na ye nyonso akufa na mwasi na ye na bana abo ndimango akolinga te mazoluka nini miracle. Amen. Donc nzambe apesa batinda mina ye pouvoir bokonzi ya kopesa vie epai ya bato. Ikopesa vie epai ya bato chemin ya nzambe akopesa vie epai ya bato ezali ya kote ya bango liloba na nzambe. Boyoki ngai chemin ya miracle po comme epai ya bato ezali kote ya bango liloba ya nani liloba ya solo ya temps. Tango moto akoyoka ngo andimi amati kondima amoni miracle. Amen. Ba formule nyonso etikali wana ezana c'est la parole de Dieu. De Christ ayaki na. C'est pourquoi ba faux prophète ba profiter na sima ba yebi ke mitema bato ekomi kana posa. Je ne sais pas quel en tout cas mokili. Amen. En tout cas mokili. En tout cas mokili. Uyendenge nini alobia longwa kiawa ake na France ake ko telemela concert ya Watanabe. Donc ibongo ndenge nini Yesu Masia atamboli likolo mai na butu ba Pierre ko ba disciple ne ba benga yenani fantôme ebo se ko ba to ba benga yenani pena expliquer yango ke okozala awa mbongo ba otindeleza na chikapa parce que ozana problème motema no nyonso ozala wapi tout le bandingi. Est-ce que boyebi ke tangu to sambila kapona mutu azobela na Angleterre abiki est-ce que boyebi ke zana présence moko ya nzambe azwa kama loboto lobe keti na place siko bazolo ka quel mobembo
Baloba quel voyage? Est-ce que vous voyez que kondima ya monté deux places et que tine si kozo ciblé les camps kondima? Alors bango ne ba okanisa ke to simi bakisi to koti na loge to komi ko se soki ko sala makamni non bato a loge ba mona naka bato ko boma bato ba mona naka biso to yepsi bato que nous quittons les sang vers la parole. Donc mystique na biso evandi na kati ya nini ya malo. Eh bandi lelo toza na téléphone bongo te moto aza na Belgique moto aza na Gemen nga na zao tozo solo oui ou non malobo zoloba ezo traverser espace ba zone ekeko bimesika na ye ayoki yo sikoyo kisi na kindoki wana et bongo prière oyo les gens policier moko soki policier soki officier soki soldat soki centenier soki nani abengi ye stokende okende kobikisa mwana ngai ye so bito okende balenga basala pabo alipi te kokende te yo soki olobi awa kuna mwana kosala ni bande kwa Vincent Yesu alobi wana mwana kuna sali c'est-à-dire Christ est parti en esprit na parole na kondima kino a guérir mwana wana. Eza différent na médecin na infirmier. Infirmier salinga tobola moto tonga il faut moto azala wana. Mais les hommes spirituels soki alinga tobola moto tonga zala na yo na Gabon nga na zawa na téléphone pan moto salini abiki azu tonga te bon soki toboli motonga molimo ekomi ke occultiste occultiste bazali bandoki bazali ba pasteur ya makila bazali biso tozali ba messager ya temps de vengeance. Amen. Amen. Mama tanga verset 3. Boyoka ndenge Christ a obeta parole de Dieu dada a simplifier makambo a loi o baba fadi ba mona ngo grave. Bato religion bato mona parole grave po molimo elongwa. De tikala nzoto. Baza en vigueur te. Alors parole comme la bango compliqué. Mais les hommes en vigueur soit tant que parole avec l'esprit a so révélé que ta la place wana elingi koloba boy ezalaki boy. Tangue la biso. C'est ici la vie éternelle qui te connaissent. Toi? Toi leur vrai Dieu. Toi leur vrai Dieu. Et Jésus-Christ que tu as envoyé. Boyoki? Oh, la vie éternelle, c'est ce qu'ils te connaissent. Vie éternelle, c'est ce qu'ils te connaissent. Bon, ba pharisien ba compliquer la situation. Vie éternelle. Mets-toi. Vie éternelle. Ndenge moko bayela kibiso message na mission na réveil ya vie éternelle. Hein? Ce qui va le vie éternelle. Moto nyonso ayebi que vie éternelle eza wa na lola. Bongo te? Lola e lola, lola e lola, lola e lola. Bisengo ezali na lola. Don na mabele awa bisengo ezali. Soki bisengo ezali ete ma pasteur est-ce que tu as l'équipe ya Renaissance? C'était bisengo ezali awa. Hein? Si bisengo ezali awa. Mais bisengo ezali ezali incontrôlable. Bazo contrôler en côté excès. Jérusalem mboka ya sika etongami pona babulami kolela teo bisengo na nzambe ezali bisika nyonso mwana na ye azali ezala na nzoto ezala na molimo Saint-Esprit akomemela yo na nzoto esengo. Amen. Alors ba pharisien ba compliquer likambo ya vie éternelle. Ba zeb sabat ka wana mabele likambo ya vie éternelle ezate.
donc pona ba pharisien nzambe akoza la moto te pona ba pharisien okobenga nzambe ton père te nde Krista ye alobi te nzambe akeli moto moto azalaki esprit moto azalaki ange nzambe abimisi sur le plan physique nzambe asepeli la moto tozokita toyebisa bato ke Dieu a fait l'homme à son image donc moto azali image ya tata na ye bomonaka te na bafamille mabala mosusu epanzana mpo nani mpo mwana oboti azwi moto ya papa leki te azwi moto ya tata na ye te complication eye koma mwana oyo batala emisapi ya makolo boyebi mpe batata mwasi ndenge bazalaka bazotala biso misapi ya makolo ezalaka mikuse oyo ya mwana oyo milai boye ndenge nini bon totala nata mosu ya maboko bake ezwa ya maboko ezosimba te bake na miso bake na motu ezosimba te bitumba esali nini mwasi ya Zakari kuto bandeko ya Zakari bazolinga bakreye ye bitumba mpo na Jean Baptiste ebongo na mokili yao bomona kango donc tata nyonso alingaka ntango mwana azobotama azwa ye amen azwa motu na ye ya monene wana azwi yango azwa ye esalaka esengo ata bino bofingi mo atala motu monene mais eza motu ya mon père eza biloko ya tata na ngai frère moko tozosambela na ye abeti mwasi na ye babandi bituba bapaster babunda mpe na basi bokanisa teke ezalaka bino biso mpe ere moko soki echauffe bitumba ezalaka alors bandi kobeta mwasi na butu ayebisi mwasi na ye oza zoba ya mwasi mwasi alobi ngai naza zoba paster azongisi alobi oui oza zoba yoka mwasi alobi donc soki naza zoba yo moko penza ozali suka ya bazoba po komo koya kolinga ngai zoba donc yo moko ozali zoba alors mobali alingaka niveau wana te mobali alinga soki alobi oza zoba yo ndimi so ozongiseli ye ekomi problème mobali apusani coup de tête spire mobali akanga bagare alobi yo na bato abota yo bazoba ali ngai mwasi evangeliste ngai zoba bato abota nga bazoba donc yo oza pasteur ozofinga nzambe ke aza zoba mpo nzambe moto asali nini akeli biso yoka esika mwasi azomema baraisonnement ya mobali oui soki ofingi moto ke aza zoba tala miso mabe ofingi nzambe po moto oyo abotamaki miso oyo moto akeli yango nzambe faisons l'homme à notre image peut-être azala zoba na erreur moko asali mais ntango bokenda koloba tala matoi ne mapakala bandeko matoi oyo batiaka yango na basosiété mokili nani apesi ye nzambe d'office moto azoka efinga nani nzambe nde boyoka esika bato bazwaka baproblème amen nde bozoyoka ke bana balion balia bango mpo baseka libandi ya moto na nzambe po libandi moto na nzambe abotami na yango amen nde boyoka moto abali aza bien examen nyonso bien nzambe apermettre ke asala 2 ans 3 ans azobota te quartier nyonso asambelaka nzambe quartier baofinga ye asalaka nini abota baza na ofinga naye nzambe vous comprenez nde bafarisien eloko bakweya boyoka makambo na websa bino soki bokonzi elingi ekweya babandaka kosimba bato na nzambe kokanga bango koboma bango bokonzi ekweyaka ntango babomaka basan innocent et na kati ya basan wana eza na bato nzambe ya pona na opesa bino un exemple politique organisé magui na ye ya koboma a sacrifier place ake koboma est-ce que atenaka compte ke
na rayon oyo ezana bana babotami baza bapona mianzambe te ye kaka boma azwa diamant boma azwa boy alors bapona mio baza wano makileke ndesika bokonzi ya pouvoir esila kangu nguya boyeba iloko ndiki tozawa tosilisaka bato nguya mutu avandi na ye osali eloko tabandika kosilisa yo tabandika kofinga yo papa Charles wana abandi kopesa témoignage na kombo na yo yebi eloko te nganga kisi ndoki mutu wana azana kosila parce que makambo azoloba eza bongo te ayebi te kaka azali animé na molimo mabe kuna azosala nini azosila boyoki c'est pourquoi eza na bato mabe mosusu aza mabe mais so ayebi kaka oyo eza likambo na nzambe aosima yango te eza na miyibi muyibi mais soki bake bayiba amonika bakomi église pentecôtiste ayibe na église kokende koyiba te adevie bazali ndio ozoyoka mwasi oyo bazobenga Rahab azwi bato na nzambe abombi bango mindumba monene asinye baya kosali mabe me abomba bato na nzambe nzambe akansela ete akansela amen donc nzambe asala bato na modèle si bomonaka na mokili oyo kana Kinshasa mutu mosusu munene bozomituna munene oyo penza ezaka mokili oyo basosiété bomona te mituka mosusu ya minene mituka mike mpe neti baketso ebimi oyo siza oyo ya mike mituka minene mpe ezali bato mpe to ata aza mokuse wana aza na mwasi oyo aya kolinga ye naki mokuse ne ya pikme wana bino bokosilisaka etala ye mokuse kuna tala ye emoro me bokomona eza na sheri ye moro oyo bozokamwa mpe emoro mwasi oyo azwi omona bato babetaka mokili oyo oui c'est moto mosusu bakonéglige moto mosusu bakopesa ye valeur prophète bokoboya na mboka na bino bato mosusu bakoyamba ye bato mosusu bakolinga ye ni le prophète chez soi. Amen. Alors bafarisé baliba comme ça makambo saba ba compliqué Christa Kiti abandeli bango ba formé alobi saba oyo bino bozo nyokola bato mosusu ikomi na profit na bino bo profane yango mokonzi nango wapi yango ngai mokonzi nango koma mutu azala mokonzi ya saba bandeko boyebe loko Dieu est juste azolobe loko moko je crois na 1 Jean 4 20 je crois azoloba ke soki mutu ozomona ozolingete komo kolobolingaka nzambe oyo ozosala nini ozomona te ese bato basosola parole wana c'est-à-dire que tu dois kopesa valeur d'abord na mutu ozomona sima na ba valeur spirituelle. Amen. Nde bokokuta na mboka na biso bakovante kimbango bakokumisa musée bakokumisa Lumumba bakonetola Kasavubu oyo aza vivant azosala même makambo Lumumba asalaki bakoluka bakanga ye oyo aza vivant azosala makambo kimbango asalaki bakoluka baboma ye ibozokumisa kimbango ti mais mutu aye na formule oyo kimbango ti so boluka bosala mabe pourquoi les hypocrites na bamboka na biso basepelaka na mutu oyo akufa nde basepeli na vérité na ye bokomona mikoloko ya bachebeya bamuloto na bato babandolinga le muloto te bango no bakomi Eden mangeons buvons yebisa bango ke papa longwa nani koza responsable Eden to voter moto mosusu ne bitumbe ko bimati bitumbe kozala wana makofi metolanda Yesu siko tobundela nini kende yebisa l'église de réveil ba président
président yo longwana bisotokoto bako panza na bakabwana pour voir boye bake bato bazoluka bafulusa mabumu na bango bazoluka succès na lolendo. Mais sinon nga mokolo mosusu wana toza na église tango tozalaki wana bino nyonso boyebi succès oyo nga nazali nango na église frère Patrice nayebi te. Mais mokolo mosusu bayebisinga balobi nasali nanga mpe likambo te o vanda kosima mosala te nga kutu namoni yango repos nasepeli parce que nazo travailler lokola machine tongo midi pokwa heure nyonso oyo kosima mosala te. Mais moi kosima mosala wana te ezalai na ndenge bien te na ndenge ka jalousie ya mosala oyebi makambo église ndenge ezala. Oh merci bandeko so bakanisa ikenda komibamba na mikuya vraiment bazoboya na simba mosala te parce que nayebi ke eloko nzambe atsakati na nga atya epa na nga oyo ya moninga eza epa na ye bajoueur na terrain bango nyo babeta ndenge moko te eza na oyo aza célèbre donc ato yini ye okobeta lokola ye te eza na oyo mosusu ye nde apesaka bino ka bapasi botyaka babi boso aza te moye bozwa pasi eza te donc nga kuna naza te nake na vandi à l'aise bango mpe bakoti oyo asimba oyo nayebisi bango kaka je sais que bovandisi nga na ndenge mabe mais soki nzambe aye koluka nga boyebisa ye ke biso topesi ye vandisa na lingala te suspension eza na France biso topesi ye vandisa soki nzambe aye koluka ngai soki pa aluki ngai te bovandi na vandi ala nzambe mpe aye koluka ngai atuni bango wapi ya ngai mosali oyo natyaki awa bato bazobika bato bazobota leba yebise verité nayebi te makambo ayebisaki nde navandi ka boye namoni ndeko na nga moko nalinga mingi Edouard aye alobi bazoluka yo bongo nayebi lisusu nini o te tokei nde tokei tosololi tobandi lisusu mosala ya nani ya nzambe soki nzambe aponi yo amen salela ye. C'est pourquoi tant on a salelaka nzambe bandeko ndenge naza boye nabangaka te ata baye bapesinga suspension bomona baeglise mosusu soki moto alongwe na église asali pagaille bakaboli mpenza église divisée par deux wenge mpenza were azwi bato na ye JBP azwi bato na ye biso te kende kaka na liloba ya nani na eloko nzambe apeso kende bato baoyoka amen bandeko mosusu balobi yango ye ake wana akoliaka nini bayebi ke yo moko te kamwa 100 francs bandoza na église motama wakabeli yo okebo obali mwasi okovivre ndenge nini tomoni makambo bande osala na église akoliaka ndenge nini toteya tobunda nzambe ya mawa apesinga mama tete bongo te apesinga mama Florence bongo te apesinga mama Suzanne bongo te apesinga papa Jacques mama Rite papa Doudou mama Suzanne mama Fifi nzambe apesinga bango tango mosu na bando dépendre kuna lelo moyena dépendre lisusu okovanda moto amawa alobi papa zo ata mwa 50 oyo osomba miliki omela apesinga bandeko alo bandeko nyonso nzambe apesi ngai baza na Kinshasa na Equateur na bandundu na Amerique na Europe na Asie apesi bino mbote na kombo na Yesu Masihi boloba amen osepeli te nzambe apesi ngai bino apesi pe bino pe ngai ma Solange bongo te apesi ngai mama Jeanne mokolo wana na vandi sifo to témoignaka malamu na vandi boye eloko kolia eza te namoni mama Jeannette abengi ngai
alobi papa boni na utaki maluku na sombeli mwa makemba moko na likaya bande zawa nazoluka moto ya kotika na mama tinda yango noki esala nini eya apesinga moto makembe ye toliaki te. C'est comme ça que Dieu a créé une relation à ton famille na ye ya molimo. Amen. Ya motu ya mama fifi batela makomi osimbi wana kati nango ozana bandeko simba kondima na yo na kati ya kondima na yo ya une vie ya une élévation bénédiction bana no eza wana na kondima ozana nango epanza ata bato nyonso baboyo bayini yo biso toza bato tosibi osali libala osali libala mokolo ya libala osali mariage mokolo ya libala babotoli yo ndako oyo bando vanda boyebisanga yo na mwasi okokende kovanda wapi bakado bapesi yo na libala okotya yango wapi boyebisanga bomona nani makambo wana nyonso wana mpona nini sipo mwasi aboya yo na seconde bandeko botala nani likambo wana mesure yango mais nzambe lokola za nzambe ya mawa nzambe ya nini ya mawa atikaka ba oyo ya yete. Alléluia. Conseil ya ofele tokangama na maloba ya nani ya nzambe. Maloba na nzambe eza simple. Bato ba ke vie éternelle faut likolo efungama vie éternelle zokoya lokola mbula vie éternelle tokota lola wapi Yesu aya Yesu ba yekoli na ye tala biso ke luka vie éternelle wapi na maluku na mangengenge na luzizila te na Israel na mendele wapi luka ba tal sanga film moko ba mama moko balonga ba ke Israel tamba ke Israel na tourisme bakomi esika Yesu asalaki soki likamnini wana bakomi wana mama moko bando tutuka or biloko azosala wana asalaka yango mpe na Kinshasa na baeglise ya molimo so babandi priere bandi kotutuka azwi yango mpe amemi yango ti wapi na Israel na film ozotutuka ni makamni otutuka alingi ayebisa bato ke molimo ezwi bon d'après bino soki sikoyo yo oye place wana otali kaka otutuki te mpona bato yo donc okutanaki na Yesu esika wana te. Amen. Nde Eli avandi azozela Yesu aya. Tana lobi Yesu, c'est-à-dire Nzambe ya loi. Nzambe aya. Eli avandi. Mo pepe makasi. Eli prophète alobi Nzambe ye wana azosala ni. Atala boy Seigneur ayete. Mo pepe mosusu. Ba tonnerre Nzambe azoya na bonga azo ayete. Avandika boye ayoki mopepe moko léger. C'est pourquoi bato bako raté bako kota lola ote bateyaka. Pona nini? Bazana philosophie na bango ya kozwela lola. Ma Suzanne. Bazana lolenge tang bayoka kawana bazolo bake kelelo ekobeta. Pona bango bazokanse mama. Kelelo moko ekobeta net bangonga ya onatra. Ya maswa. Allez, botele boya sambi sama le kaboy. Or kelelo ekobeta wana eza tout simplement un envoyé de Dieu o nzamba kotinda pour apesa message ya accomplissement ya apocalypse wana ndenge lobaki. Siko bango bakolukaka ba trompette nzoka message wana koto azana ko pomper makambu bango bazoluka sonnerie ya oh septième saut so bazoye bate so wana elingi elobani
Rien d'autre que nzambe akotinda mosali na ye oyo akoexpliquer so wana. C'est tango azo expliquer bato ba ondima bazo za cacher ya nzambe. Bato bazo yeba makambo wana te. Amen. Amen. Nde Yesu alobi vie éternelle. Bozo luka. Ezali lolenge boyambi ngai. Motinda mi ya nani ya nzambe. Connaissance nyonso nazo expliquer bino na ngolu yango nde vie éternelle. Deuxième, c'est les pharisiens. Le royaume des cieux est au milieu de vous. Le royaume des cieux est au milieu de vous. Les pharisiens, quand le royaume des cieux, ma pataye salani et fongwa. Nzoka Yesu oya ye oyo yende royaume des cieux. Yesu oya ye o yende vie éternelle. Bozoka te wa vie éternelle ezobi bana liloba. Donc connaissance élevée bozozo na bonzambe yango de vie éternelle. Lekeli ba pharisiens. Ou mwana modèle. Ou makambo ya modèle. Amen. Alors, connaissance nyonso supérieure élevée zoye la yona ndela molimo sang des opesa yo vie éternelle. Ikokota lola ba prépara kango na lola te, ba prépara kango awa. Il faut recevoir vie éternelle awa za lokola passeport no ba tie visa. Tango okei o lakisi ozana visa na yo. Côté avion, okei. Bongo te? Nzambe apambola bino. Amen. Maloba nyonso ya nzambo za koyoka kati nango ezalaka losambo. Tala awa bazoloba la prière, mais lelo ezobima nini mate prédication. Azoloba ke vie éternelle ndenge bayebi yo pe ndenge bandimeli Yesu motinda minayo. Sikota soki Yesu nzamba atindi apesi vie éternelle. Siko bato Yesu atindi bakopesa vini. Bo sikoyo soki Yesu apesa vie éternelle ba disciple na ye bato bayokela bango bakozwa nini? Bato nzamba kotina lisoso après ba disciple na ye bakopesa nini? Sikoyo bakomema ngampo balobi tozopesa vie éternelle. Donc soki toya otolobi bandeko boya kozwa vie éternelle bato bakolinga te lobake boya na Yesu kozwa vie éternelle. So tolobi boya kozwa vie éternelle tamba koya kuna oteya bango mateya nini? Bato balingi komi compliqué bango moko. Kobuka de la kelimabe bango moko. Alors boka moite sokoti mutu azobo ya biso. Boka moyango te parce que na grâce basenga balobi bobo ma Yesu ne kulus botika la biso Barabas en vie pour ma besa la nini et continue. C'est ça bandoki. Omona kite bandoki na libota. Oyo ya bango asilisi classe. Oyo ya bango azosunga bango. Nde bandoki ba osala réunion ba éliminer mutu wana. Batika la bakokana. Bakokana. Camarade moi zo epsanga lobi. You usomi vatira boy bakolia yote. Bakolia yo na famille. Na lobi ba mesana kolia bino na famille atana biki biso bakolia ngate balianga ndengini. Utala mokili. Amen. Alors ndeko na ngai tosuka wana tapo na lelo tosuka wana toko continuer yango mokoleko ya tobondela la nanga na prière le bas Saint-Esprit consolateur ya motema na ngai solution ya mituna na ngai victoire ya bakomba na ngai kumbama pambolama netolama Saint-Esprit oza kisi na ngai oza nyonso mpo na ngai oza mayele na ngai bisika na suki bisika na zokoka te yo oza makoki na ngai Saint-Esprit oza espoir na ngai Saint-Esprit ozali délivrance na ngai ozali lobiko na ngai renie kati na ngai renie na libota na ngai maloba na nzambe o na yoki évangile ngai évangile libota na ngai évangile mboka na ngai maloba o na yoki na ndimeli yango na yambi yango
elongisa ngai, epambola ngai, ebatela ngai, ebatela bana na ngai, libota na ngai, ebundela mboka na ngai, maloba na Nzambe, epambola ngai, ekokisama na bomoi na ngai. Au nom de la foi, au nom de la vie, au nom de la victoire, au nom de Jésus-Christ, au nom de l'Esprit, au nom de vengeance. Amen. Kolona nkembo topesi lokumu mpona mokolo lelo. Otinda imaloba epesaki bomoi. Tika maloba oyo na oyo nyonso ayoki yango abika. Azwa bomoi alonga. Tika mokolo ya lelo tobengi nzete na bomoi na biso. Racine principale na biso. Les feuilles de guérison na biso. Kati na nzete opesa moto bomoi. Yo moko zali les grands arbres de vie ya bomoi na biso. Tika moko na moko azwa vie parce que azana sena yo nzete ya solo. Oyo nyonso makambo na ye bandai kotambola te tambola. Makambo na ye bandai kobota te ebota. Au nom de la foi. Na reposer doute mosika, complication mosika. Mwana Nzambe nyonso, mwana nyonso ainsi dit l'esprit. Apambola manatongo ya lelo, abate la manatongo ya lelo. Mboka na ngai epambolama, ekangolama na tongo ya lelo. Merci le roi des rois, merci le Seigneur des seigneurs, merci l'esprit tout cette puissant. Na s'opposer na ba puissance des morts, na ba mari femme de nuit, na ba complication na ba calcul nyonso ya monde ya ténèbres. Na s'opposer na yango na nguya ya kombo na Yesu. Amen. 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 Kola pambola bino. Je suis prêt pour sauver le Congo et toi? Je suis prêt pour sauver le Congo et toi? Je suis prêt pour sauver le Congo et toi? Pour l'amour du Congo, pas de recul. Alors, mokili comprendre kabiso te. Amen. Robo konza Nzambe ekoya ngongani. Wana bazoluka bayeba date koya po bayiba basala mabe soki bayebi ke koya lobi lelo atubela ndenge bokenda na basango.